Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala leki libongo na elengi ebela ebela te bolia bongo ndumba azwi permis papa lupanga beli liboma keba nioka aoswa biso ndakala meli ngando niawa akangi ballon mibalo bakabaka te sukasuka batikalaka bango moko ngai wana mbwa rouge engunduka camion munene mama ezo batuni ye lalalulala bolia loso na ndo keba nioka zala zala ekenda bongo. Bandeko, napesi bino mbote mbote bisika nyonso bozali. Grâce ya Jésus de Nazareth ezala bino, amen. Bamama, nayeka tosola lisolo moke mpo natika bino. Bandeko, si naloba likambo wana, moninga malamu aza na ye ka Jésus de Nazareth. Yeba nani aza nani, yeba mutu nini oza na ye, yeba ndeko nini okosola na ye, parce que na bafamille tosi tokabwana kabwana. Mutu boye azalaka na mutu boye, mutu boye azalaka na mutu boye. Mutu soki ozosala likambo, kotuna nga te, tuna Nzambe, parce que nga naza na nga mutu nakoloba ne mpe wi ya mosusu naza mutu ya basentiment, nalobeli mpo na sentiment na nga. Mais soki otuni Nzambe, akokosa yo to akopesa réponse exacte. Yango nazongelaka bino kosalaka eloko te mpo prouver bato. Biso tokokende mutu kotikana na keba nyoka aoswa yo. Yango wana nazoyebisa, nazotelemela na mokilo nde tozwa bato misusu batangama, bandima na bango bakota lola te. Mosusu boza na ye kaka incompréhension eza nango, surtout baincompréhension ekoma ebele. Yaya, soki bosi bokomi na poto awa, camarade oyo bokola nde na Kinshasa kala ayebi yo bien. Soki omoni ka akoti moto akomi na akomi kozwa bacamarade oyo baye oyo aye kokuta na poto, kata lisolo wana, kata mpe milieu wana, mabe ekoti. Bosokanaka na mbote, bolianaka na kanyambula. Soki oyoki nga te, osimba touche, akotongo propre, akoki kosopo mpe na miso ya bato propre. Nazongeli lisusu, soki bozalaki na bacamarade oyo bokola na bango bien, bokoli na bango na mboka na biso na Kinshasa to na bamboka bato bokende bokutana bokola, soki bokomi ne na poto, bana mama, nazongeli yango, so omoni akomi na bamilia ya bato miso aye kokuta na poto oyo baya nini, kozala so na connaissance wana te, bosukaka na mbote ndenge nini te, achange makambo po omoni siko facilité mpo aloba mabe na yo. Ntango bokokutana bamilie bongo, akomi kobouder yo, akoki koloba eloko moko boye esala yo pasi. Zala mayele, zala zala. Héritier Wata soso lembe ekendaka bongo ndumba azwi permis papa lupanga abeli liboma keba nioka. Zoba tuni ye ekendaka bongo. Ekendaka bongo. Bana mama, so na tie tembe eteya bino. Moninga malamu aza nde kaka Jésus de Nazareth. Ndeko na biso ya mwasi, omoni kaka na bambongo ndenge ekomi mpasi boye. Yaya, poto ya so ndenge ezalaka te, poto eza so ndenge yaya, parce que bato misusu bazomona ke eza extra. Eloko etikalaka, totikala na traitement na mwa kolia biloko mosusu, esi esila nango. Oyo neti bakope ezalaka sud ekufa kala, banda Madaila ekufa na Madaila, na ntango période ya Mandranden, na période ya Peniso. Keba nioka lala lulala bolia loso na ndo ezalaka su te. Yo moko ifo luka osala mosala mpona olongola nini ya yaya. Mutu na poto, soki akabeli yo mbongo, a mutu na yo, ndeko na yo, eh? Soki moto akabeli yo ata 10 euro, oyo aza ndeko na yo. Ya talaka ba difficulté tokomi nango na poto awa, nakokanga mpe lisusu ekomi. Kanisa bato banda okotisa mbongo mingi, basans papier, basans papier mpe bakoti ndako ya libela, toyebi te mokolo bakobima. Tosambelaka mawa Nzambe, babiloko baresultat na bango ebima na baoyo mpe misusu bakei. Yaya, bato bake lokola nguba. Petite na nga benga biya nga leki na nga kei, bakangaki akei. Bato babenga déjà misato, eh? Oyo nayoki bazopea témoignage na bango, babi bandeko na bango bakei. Misusu na vérifie te, mais bato bakei. Totalana, parce que ya mbalo ekoya. Eningisa ya mbala ekoya. Omoni bato bakosaka ke naza Congolais, aza Angolais, wana nde muteke be. Bokanga video oyo wana ekobi, parce que kopo nese ebeba. Oza Congolais, oza Angolais, ozoloba oyo na Congolais, mais qui porte déjà langage na yo ezofunda. Mais lelo soki olobi boye te, aza, oh, mais yo ozokende koloba kuna ke oza Congolais, mais langage oyo ezofunda oza. Biso olobaka bongo te. Nyonso ya baassistance sociale bayeba na ndaka monene mpe bayeba kope ese ebebi. Kope na soki bakangi yo, kope na mpe ezoya ya mbala oyo. Oyo kutu oyo eza ya mokie. Oyo ekoya, bokanga video oyo, ezala opesi mbwa makaka azwi lala lulala. Odeti nzongo yanda zala zala, nazozela prime d'activité ekendaka bongo. Ndeko na biso mwasi na bengi yaya asali makelemba, kanisa azalaki mpe femme de chambre. Yo moko talaka kolukaluka, asali tu mbala liboso abengisa leki nde bameli ye mbongo, ya mibale bameli ye mbongo. Ngabi yaya, biloko wana efutunaka mpe Nzambe kobengaka moto na loyenge te. Tia makambo nonyo yaya, soki ozoassocier likambo na Nzambe, échec ezalaka te. Satan mpe akosimbo te, parce que so mibombani na ye mabe na malamu, ye moko ayebi ndenge azomemela yo. Kotiaka na mosuni te, parce que biso totiaka na mosuni mi yango mpe tozozwa baéchec. Eza eloko il faut kosala vumaki te. Nzambe apesa okimia, osala eloko na okende yaya, parce que ndenge toya na bafamille bo toyebanaka su te. Toyebanaki ntango toyaki bomwana, nde tozokola bo moto na moto azoyeba siko vie na ye ndenge nde azaleli. Yaya, zala mayele. Nabomi famille ya bato te, nazopesa biloko ya mate. Mama no mpe akokoboma yo, papa na bino mpe akoboma yo, semeki no mpe akoboma yo, bokilo no mpe akoboma yo, leki no mpe akoboma, camarade mpe akoboma yo. Lelo bacamarade bazonga mwa nsima, lelo ekoma biso moko bandeko. Mwana mwasi na quatre fois abinoko Simon, il faut sa motema bambongo combien ya cinquième fois, eh! Aye kokende, aye na nzela ya bandamu ndamu ka nde bayaka wana. Bango baya Nzambe, balingaka koyeba nyonso. Soki opesi conseil te, wa ye ndamu ndamu ti ya ye yaya na ye baza, yaya na ye baza, azwi ressemblance ya cousine na ye. Cousine apesa bitala boye, tobimisa yaya, baye kobimisa ye. Aye nde toyebaka bato na ndako, eh. Parce que mopaya atondisaka ne wese te, sukasuka akendaka na ye kaka. Mama, ndeko na biso na mwasi, ndenge nazoloba na bino, asali kaka 6 mois. Tobenga bango basara oyo bazoya poto na kimokolo, eh. Sara aza Sara Venezuela, nga Sara mwasi, Sara mobali Abraham. Baoyo babokolaka bana bato nde bayaka kokota na mabala wana, ayokuta bana bango nde baJoseph. Fille wana sikoyo azalaki Sara, aye poto na kimokolo. Yaya, 6 mois osali na ndako ya bato. Siko ndeko na mwasi azoremarquer ka soki ali asanzi, soki ali asanzi. Ngabi ah, ya mosusu abinoko simo ide mpe te. Ngabi ya mosusu banyama, talaka bamboka atamboli kuna, ya mosusu mpe kotongola te, bakisa nyama mela kala. Abi anoko simo ide mpe te kosanza soki ali. Mama mwana mwasi wana zemi na ye na ndako ya nango, aza na mobali nde na ndako wana, aye zemi wana eza soki asali kaka 6 mois, akomi na zemi. Zemi wana soki aya na bango, azolamba sola biloko wana, ifa akota na ndako, asanza zemi na elingi caleçon te na ndako ya bato, elingi mpe soutien te alataka. Ngabi te, eza nango mpe tombe mpe période malamu, parce que ya mosusu mpe molunge esalaka mpe mwa motema minoko nsima oyo komela bambolo. Ngabi te, ya mosusu mpe omona tolobi na biso zemi boye ya nango mpe zemi te. Ya mosusu changement de climat, changement d'appétit. Ya mosusu azalaki na été, na hiver bana olia bo, na été alinga alia bo. Abi soki mwana mwasi anaka ayoki bilo molungi, alongoli soutien, alongoli kasi efa tikala kaka bongo. Mopepe ebetaka, ifale ana climatiseur, batiele baclimatiseur oyo ebimisaka eloko libanda. Yaya, il faut ozala ndeko oyo, yaya oyo aza na souci na bino. Mwana mwasi azala zemi, zemi ya nani? Azolinga oloba eloko te. Bana mama, bana mama, masolo mosusu bopesaka ngai mpe nayoki. Ndeko mwasi wana leka mwasi mawa, ozoka moto azolela, abino kosima mwana wa bominga ozwi zemi. Sikoyo oyaki na misu bazalaka na bango lokwa, bazala lokwa sosa lupango mpona kolia ekele malamu, bateka to bayiba. Ndeko mwana mwasi wana, o oh, yaya, lokola ozotuna nga mpe mingi boye, fo naloba mokolo o zemi oyo nakoloba lelo te, nakoloba lobi. Afandi, bafandisi na mobali na ye, loba mobali oyo atie yo zemi, oyo ya na zemi. Kasi problème eza te, ndenge nalobaki boye, na zemi. Ye aye koexpliquer ya na ye sikoyo, abi ya nakoloba lelo te, nakoloba ngo lobi. Lalalulala, tekele bumba na ozela prime d'activité. Ibrator Piana, zala zala na omba lipasa, ekendaka bongo. Lalalulala, sule kauka, zala zala moka koswa. Ndeko na biso wana aye oyebisa bango, bingala koloba ngo lelo te, yaya, na koyebisa bino mobali yango lobi. Amona mpe sikoyo atelemi na biyanga, na kolana, na koyebisa bino mobali yango lobi, parce que mpo namona otuninga mingi, na koyebisa mobali yango eo nani ye. Sikoyo mobali ne mpe akotisi demande, abi e nga kuna, ngai nayebisa yo lobi. Tala e na abi ah! Abeti soki mpe telefone, ngai na bino so mpe nani abengaki ye, ayebisi mobali mwasi na bi ah! Ngai lobi na kozala na makambo na bino te, ngai parce que nini, chef na biso abengisi nga, tokende voyage na province na Rennes, mpo baza bato ya batima, na kozala te, na kozala te. Me nayebi leki no azalaka bilobela, aka biloba loba, bongo oyebisa ngai kaka na telefone. Oh, leki na nga azala bia, nayebi bia, nayebi ke leki no azalaka bilobela, aka bilobela, Me nalingi kaka oyebisa ngai yango, bongo obenga ngai na telefone. Na miniti kaka basisi kosolola, patron na bango ya bingi, ah! Asali soki mpe telefone elelaki, soki mpe baje ya ndenge nini, telefone ele o te, ah! Nga mpe une bonne nouvelle, madame, nga nakosala te lobi, nakokende kosala na province, nakosala na province kuna. Tala kaka chef na biso abi tokende kosala kuna na Rennes. Yango wana leki no mpe azalaka moto abilobela mingi, alobaka alobaka mingi, ngai nakozala na ngai te, mais oyebisa ngai yango na telefone. Na telefone esu ndenge nini tozalaki bandaka na babengi yo kaka na mosala yango lelo. Yaya, ti sikoyo telefone ezoleka te, soit te, soit hors du périmètre. Bana mama, nakobetela bino yango deuxième épisode eza ya koyi. Oyebi ke mwana mosala na silima ye mi, yo oza mobali na ngai, il faut ozala abi te, ngai na kozala na masolo oyo te. Leki no mpe aza moto abilobela, alobaka alobaka mingi pampamba. Yango wana ngai nake na ngai nini, mission de service na voyage na mboko ni Rennes. Soki alobi kwa mobali yango, oyebisi nga kaka na telefone. Lalalulala, soleil wanga ebelebela te, bokolia bongo. Kofi Olomide, zala zala. Simon Sofia Kitabazu, biloko etekami, Kitabazu, yo moto otuna ye nga likambo yango. Yango zala zala Kitabazu, kema nyoka aoswa biso. Lalalulala, butu malamu.